Bonjour, bonsoir, ça dépend de la place nyonso au vidéo na biso ya mokolo lelo écoutez la bino soki écoutez le bino na moi ba bonjour na bino soki pe écoutez le bino na pourquoi ba bonsoir na bino ça dépend kaka ya air bokolandango dans so landion na pourquoi ozuka bonsoir so landion na moi ozuka ka bonjour lelo na yeli suka ndeto misana kosola na bino ba abonné nyonso ya Shemboyo TV officiel na pesi bino ba mbote bisika nyonso bozwami vraiment na yebi ke ba abonné Shemboyo TV officiel bozalaka vraiment partout ozalaka na penza pona ozela na yela bino ba émission ya sika babi lelo toyobeta lisolo kande toyebisa bino na Shemboyo TV officiel tozalaka na vraiment pona osala nyonso tozalaka na pona olamba tozalaka na pona obeta masolo tozalaka na pona kosala kopesa vraiment ba information nyonso na kati ya Shemboyo TV officiel ezali soki mbala non ezali ya liboso okuta na chaîne biso Shemboyo TV officiel babi s'abonner vraiment oyeba ba émission nini oyo tosalaka na kati ya Shemboyo TV officiel babi na Shemboyo TV officiel ba émission eza wana vraiment ebele ya ndenge na ndenge yo s'abonner kaka kende kaka kote bakomi s'abonner au s'abonner, aux anxiétés, au s'abonner, au fini cloche non ya notification pour orataka ba émission la bisoté na Shemboyo TV officiel en tout cas au kozala vraiment décider s'abonner massivement et ça biso vraiment bien makasi toi pa na posa ya ba abonnement la bino ba abonnement la bino ndem tu ekosala ke Shemboyo TV officiel ekende toujours liboso kaka nde ezokende liboso lelo toyesu kosolola toyebisa bino kaka na Shemboyo TV officiel tosalaka nyonso babi ande histoire vraiment makambo tobeta ba histoire solo ya lokuta te ya ndembi te ya litungulu te babi ba histoire vraiment ya solo so na obeta histoire boye na kanisa tonton moko abengaki nga lobi na mama est-ce que ba histoire ba bobeta ezala ya solo atuni nga bongo bi est-ce que ba histoire bobeta ezala vraiment makambo ya solo po chaque jour bobetaka masolo bozanga masolo te yango na mokili yango makambo esilaka te makambo ezalaka chaque jour nga yebisaki papa makambo ebima na mokili chaque jour bato babengaka mpe bapesa bamakambo na bango toyo osolola ngo na baabone nyonso ya Shemboyo TV officiel kaka nde yabenga nga apesa lisolo na ye kaka nde bato mosusu yango na repondaki omoni kaka nde yo bengi nde bato mosusu mpe bapesa masolo bango kaka nde yo opesi lisolo betango na mokili makambo eza ebele epuis esalamaka mpe chaque jour na kati ya monde makambo vraiment esalamaka ya biso mpe bapandisango tozalaka na kaka toujours mpona koya kopesa bino information likambo boye esalami boye likambo boye esalami boye lisolo boye esalameli famille boye donc tozalaka na toujours mpona bino mpona koya kopesa biso mpona koya kopesa bino pardon ba information soki pe yo mpe oza na lisolo na babibenga na Shemboyo TV officiel tobeta masolo ya bato nyonso topona ya bilongi te soki oye na lisolo na tokobeta yango kitoko soki obi mama tanga kombo totanga kombo soki pe olobi kotanga kombo te tokotanga kombo te mpo torespectaka makambo bino boloba na biso mpona mosala na biso ekende toujours liboso voilà leo toye na lisolo na biso ndeko mama lea baoloba mama seke eza mwa mwasi mama abengi apesi lisolo na ye obi mama partage na lisolo oyo bamama mosusu bayoka so na bafoyer na bango mpe bavivaka kaka nde nga nazovivre na kati ya foyer na nga lisolo na biso ngo eza nini mama ya biso wana bazalaka na Afrique na Congo na Congo Kinshasa po babi Congo eza monene bambandaka ezali balubumbashi ezali banini ezali bango siko bazalaki vraiment na capitale na Kinshasa mama ya biso wana azalaki marie azalaki na bana mibale mobali na ye azalaki na petite sœur na ye mobali ne mpe babota bango ya mibale ye na leki na ye ya mwasi mama ya biso wana alobi problème na ye eza nini mobali na ye na ndako akabaka te mobali na ye na ndako anda ye mpenza nzambe apambolaki bango nzambe apambola ye mobali na ye abanda vraiment kosala place ya bien mpenza na société mona Congo po totanga biso kombo te anda ye mpenza kosala place mpenza ya bien nzambe mpenza asungaki ye apesaki ye mosala vraiment place ya bien mama lobi papa soki asombi ndako jamais atiaka kombo na ye ubie te kombo ya bana atiaka kaka kombo aleki na ye wana ya mwasi mama na biso wana alobi lisusu salaire ya mobali na ye ayebaka te donc nde bavanda na mobali na ndako ayeba salaire ya mobali te
mobali aza na bacompte na banke mwasi wana ayebaka ta obi ta nde ezala ta mosusu papa aza na compte mo na banke atia nkombo na ye atia ata nkombo na yo deuxième mutu ke soki likambo eki ozala boye mutu mpa oki oretire mbongo mwasi na ngai ye jamais ye makambo nyonso atiaka kaka na nkombo aleki na ye ya mwasi soki asombi ndako atia na nkombo aleki na ye ya mwasi o mbongo na ye na banke deuxième mutu leki na ye ya mwasi soki lelo ye aza te leki ne mutu akobanda orécupere biloko wana nyonso en tout cas alobi akomprenaka te pourquoi papa asala bongo nga mpe natunaki mpo nga soki mutu aye na lisolo nazangisaka mpe kotuna baquestion te lero yo opesanga lisolo beta loba boye nga mpe na part na nga avant naya kosola ngo na bato natuna toujours baquestion natuni mama ya biso wana sikoyo pourquoi esalama bongo ke papa so asombi ndako atiaka nkombo aleki na ye ya mwasi entre ta bino mbale boboti bwana bana mibale pourquoi atiaka nkombo na yo te atiaka nkombo bana te akendaka kotia nkombo aleki na ye wana ya mwasi leki na ye wana ya mwasi mpe aza marie aza mpe marie aza na bana na ye na mobali na ye mais papa soki asombi biloko atiaka toujours onda biloko donc nyonso ya papa atiaka kaka na bakombo ya leki na ye na mwasi obi mama natuna ye naloba navandisa papa tosolola obi nayebi te soki tosolola na papa ndenge nini nayebi te soki basolola na mobali ndenge nini yango naye na lisolo oyo epai ya bino lokwa boza bato bopanzaka sango bebetaka masolo mekana kopartage yango na bato nyonso oyo balandako bamekana kopesanga conseil mpo nayebi te nasala nini nasololi na mobali me mobali alingi kaka kocomprendre nga te so nabandi kocomprendre nga te so nabandi kaka kosolola na ye pourquoi yo ozoloba bongo aza leki na ngai aza mutu mosusu te natie biloko na nkombo na ye eza problème te mpo ani yo ozolinga te boyeboye aza leki na ngai yo oki okabola nga na leki na nga te mama obi nakoki mpe kokabola bino te mpo aza leki na omona mama na yo bouta libumu moko nga nayeki okuta bino nakoki okabola bino te eza kaka nde naolakisa oka nde makambo ngo ezalaka lero yo papa osombi ndako toboyi te so ozalaki na bana te na mwasi te wana ta mosusu tongai tomona ngo normal mais oza na bana oza mpe na mwasi mais so osombi biloko otie na nkombo aleki na yo bana na yo moko baza na eloko te mais leki na yo wana mpe aza na mobali na ye na bana na ye soki asombi biloko na tiaka na nkombo ya bana ne pourquoi yo ozotia na nkombo donc ekomai mpenza kosala discussion entre papa na biso wana na leki na ye ya mwasi papa ayebisaka mama eloko te papa makambo ne ya mbo donc papa ayebaka eloko te na makambo nyonso ya papa ata ayeba ta salaire ya mobali bafutaki combien ayebi te ayeba ta mobali azalaka donc ayebi eloko te mpona mobali bandeko na nga makambo oyo lisolo oyo naobetela bino eza ya solo bandeko bacouple ebele tomona awa na mokili oyo même na poto même na afrique omona ta mosusu mwasi mobali bavanda ndako moko me mobali ayebi salaire ya mwasi te to mpe mwasi ayebi salaire ya mobali te donc ezali ta mosusu mwasi mpe omona asalaka makambo moko aotonga ta mosusu na Congo mobali mpe ayebi te atia nkombo akosaka ndako ya yaya na ye to ya ndeko na ye mosusu akosakosaka babiloko mwa bongo mobali ayeba te ke mwasi atongaka na Congo oubien te mpe mwasi ayebaka te ke mobali azalaka na bien boye donc bacouple ebele même ana poto même na Congo baovivre bongo mutu na mutu na makambo na ye bayebani te alors eza mabe na couple bokoki kovivre bongo te mwasi azala na makambo na ye mosusu mobali mpe azalaka na makambo ne mosusu boyebani te oyo boyebani bafutaka combien te oyo mpe kuna oyebi salaire ya mwasi te mwasi mpe oyebi salaire ya mobali te en tout cas ezalaka mabe makasi papa na biso wana azalaki na bacompte na ye na banke atiaka akombo aleki na ye na ya mwasi atia leki na ya mwasi wana par exemple ye akoki kozala te oubien te akoki kozwa likambo moko boye moto aorécupere mbongo leki na ya mwasi mama obi papa wana aza leki na yo lelo to mosusu likambo moko eki ozala yo tie nkombo na yo me ngai naza mwasi no ngai nde mutu lelo so yo oza te tosuete te mabe eya mpo toza bato likambo ekweyelaka nzete te ekweyelaka soki nyama te ekweyelaka kaka bato lelo likambo moko eki koya boye yo sikoyo tie ye deuxième mutu oyo akoki kozwa mbongo na yo na banke ebongo nga mwasi na yo ebongo nga soki kaka meki kaka koloba na papa bongo don papa tomboki na ndenge moko ondima te mama wana na ndako soki ka bamiki osola makambo ya mbongo kaka na papa tomboka donc makambo ya mbongo kutuko na ndako wana eza lokola tabu babetaka masolo ya mbongo te mwasi na mobali mpo mwasi alingaka te ye makambo ne nyonso eza epa leki na ye ya mwasi
donc bana na ye moko kutu eloko te. Donc mbongo o mwasi ana zwa na kati ya ndaku ezaka mbongo zwa sala provision futela bana minerval argent de poche na oloko oza mwasi osomba mwa periki na yo mwa elamba bien mwa suki no ezala kitoko mwa lipapa bien yango wana o mobali apesaka ye ke mbongo boye ayeba take mobali nanga azalaka na eloko boye ayebi eloko te. Mbongo o mobali apesaka ezaka mbongo ya provision mbongo ya biloko ya bana mbongo osomba biloko ya mike mike na ndaku mbongo osala ba besoin na yo esili oyo ayebi yango wana oyo nyonso etikali ya mobali ayebaka te bandeko tala na bacouple nde bazovivre na kati ya ndako. Ngai nayebi lisolo moko wana kutu eza lisolo te moto abetelanga eza lisolo oyo ngai moko na vivre mama moko boye azalaki na mobali nde mobali mpe azalaki na mbongo ebele eyo osalaka nzambe azwi molimo ya papa wana ye kokufa babandi kotuna mobali babandi kotuna mwasi pardon buku ya lopango boye eza wapi mwasi ayebi te nini ya banke ya mobali konte ya banke ya mobali kuna kombo atia kombo ya nani deuxième mutu kesio ye aza te mutu akoki orécupere mbongo ne na banke boye mwasi ayebi te fungola voiture eza wapi deuxième clé ya voiture mwasi ayebi eloko te ya mobali batuni mwasi me yo bwanda kovivre na mobali yango ndenge nini wando vivre na mobali yango ndenge nini makambo nyonso ya mobali yo oyebi te siko mobali aza te babiloko mosusu ifo to récupérer mwasi oyebi eloko moko te mpona mobali no bande kozala na mobali ndenge nini mwasi ayebi te mwasi akomi loko azoba baotuna eloko boye ya mobali eza wapi mwasi ayebi te eloko boye ya mobali eza wapi mwasi ayebi te. Bapapa na biso mpe lere oza na mwasi na yo ya ndako pesa mwasi na yo confiance lakisa ye biloko na yo nyonso lakisa mama ye nabomba mwa mbongo mo ana ndako so likambo boye ye kende tala kote boye mwa mbongo mo eza wana mama ye to pe papa natiaki mwa mbongo mo na banke lelo so naza te ubie te nakutani na likambo moko boye natiaki kombo na yo ozala moto ya mibale okoki osigne obimisa mbongo wana eza mpe kaka mpona bapapa te na bamama mpe na bamama mpe okoki ozala mobali nolakisi ota papa nga nabombaka mwa mbongo boye lelo so problème okie kote boye okuta mwa mbongo na banke natiaka mbongo boye soki likambo moko ye na banke na nga natia kombo na oyo mpo okoki osigne ozwa mbongo ezala bongo siko lere bino mbale mwasi na mobali bova na kati ya ndako oyo aza na confiance ya moninga te oyo aza na confiance ya moninga te oyo asala makambo ne na ndenge na ye ayebisa moninga te oyo asala makambo na ndenge ne na ayebisa moninga te siko bozovivre ndenge nini soki confiance eza te mpo babi bolingo libala eza confiance siko soki confiance eza te mutu na mutu aosala makambo na ndenge na ye malamu bokabwana bino mpo wana eza nango lisusu libala te babala mingi okomona bandeko to mosusu mobali akendaka kotinda mbongo na Western Union oyebaka te ayebisaka eloko te omonaka mobali abimi to mosusu akenda kotika mbongo na Western Union mpo bandeko na ye yo oyebi te to mpe mwasi to mosusu akende na MoneyGram aki otika mbongo oyebi kutu te bosudukaka kaka to mosusu papier ya Western Union na se ya mbeto papier ya MoneyGram na se ya mbeto mais oyo akende kotinda mbongo na Afrique ayebisi yanga te mpo anida oyo bovivaka bon bacouple ebele bandeko na nga même ana poto même na Afrique baovivre bongo mutu na kati ya makambo ne me baobi lere bobalani bokomi mutu moko 1 + 1 = 1 boza lisusu na batanda te bobanda bomba na makambo oyo osala makambo na ndenge na ye oyo kote opo osala makambo na ndenge na ye en tout cas eza kitoko te bandeko mama na biso wana alobi même salaire ya mobali na nga oyo bafuta mobali na nga na fin du mois nayebi te abi mama lere na oyebi so boye mama mboyo na oyebi so na okosa eloko te nayebi même pas so bafuta mobali na nga combien nayebi te nga mbongo oyo apesaka nga kaka ya kolia bakoki mpe bana na ye akipaka ndako na ye vraiment bien wana okoki okosele makambo te akipaka ndako ne mpenza très bien tozanga eloko olia te nazanga elamba olata te bana na ye bazangaka eloko te me eloko tozopotana kaka na ye nzambe asali mobali na nga grâce aza na mosala moko ya bien mais soki asombi eloko moko ya valeur olia ti ata kombo ya bana na ye atiaka toujours kombo aleki ne ya mwasi eloko topotana na mobali na nga na ndako kaka yango wana apart wana toza na problème mosusu te donc nga sikoyo ezosala nga bien te ke toza na mobali toboti na ye bana mais azokende otia biloko na kombo ya leki na ye comme si aza na confiance na nga te azomona ondire to mosusu lelo tokoki kozala lisusu te soki atie
ba biloko na kombo na nga soki tokabwani nga na okende na biloko wana na ozwa nayebi te soki azokanisa nini mpo ezalaka te aza pa mobali na nga oyo abalanga mpenza me nayebi te pourkui azosala bongo kotia ba biloko oyo ya valeur na kombo ya petite sœur na ye entre ta petite sœur ne mpe aza na mobali na ye na bana na ye likambo vraiment ezolekela nga yango wana mapara wana nga na mobali na nga na couple na biso toza vraiment bien akipaka ndako na ye très bien akipaka nga bien akipaka bana na ye bien mais sikoyo eloko epesanga motema mpasi mama kaka wana na miniti onde na oyebi soki tosomba mapango mibale atia yango na kombo aleki na ye atiango na kombo aleki na ye nayebi te soki nasala nini nalobi nalembi soki na kombo oloba yo problème no eza nini namoi nde tolinga aleki na nga te namoi nde tosepelaka na leki na nga te namoi nde olingi okabola biso wana aza mwana mama na nga touta na ye mutyapa moko donc papa akomi kaka bongo abi mama nalembi koloba so omoni nga na ye na lisolo oyo epa na yo omeka kopartage yango na bato balandaka o bapesa nango baide na babana yango bavandaka ndenge nini mpo nayebi ke epa nango bamama balandaka yo omeka nango koloba bato bavandaka na bamabala na bango yango bavivaka kaka oyo nga na vivaka mpo nalembi nayebi te soki nasala nini mpo nalobi mobali azoyokela nga te mobali azokontinue kaka so asombi eloko atie na nkombo ya leki na ye nga na epa mobali nayebaka eloko te nayebi même pas salaire oyo bafuta mobali na nga na fin du mois nayebi te nayebi même pas salaire oyo bafuta mobali na nga na fin du mois yango nano nayeki kosolola na yo mama omeka nanu kobeta yango partage yango na bato nyonso bamama nyonso oyo balandaka yo bapesanga nao baide bayebisanga nao soki na bamabala na bango mpe bavivaka oyo nga na vivaka mpo en tout cas nazoyeba vraiment te nalembi toboti na bana mobali bana mibale me bana na nga baza ta na kombo na bango eza ta na bien moko te ya papa na bango eyo osalake ka nde bavandaka wana bavandaka papa na biso wana aye kobela aye osala AVC papa na aye obela asali AVC aye okota hôpital asali 3 mois na koma na 3 mois na koma lokola mama ayebaki ke papa atikaka babiloko ne mingi ezalaka epa petite sœur na ye kokota papa ya biso asali kutu 6 mois bandeko bolimbisanga asali ye 6 mois na koma lea mama wana atikali taka mama boyebi ka bamama na Congo ezala mingi mama vai na ndako papa eke mosala et surtout ye mobali na azalaki na mwa bamoyen mpenza mama azalaki vraiment mère de foyer asalaka te atikalaka na ndako aokipe bana kolamba makambo nyonso tout lokola mobali anda kosalela nyonso donc ye azalaki mama avandi wana na ndako po atala bana mpo asala bamisala ndako mama mobali asali 6 mois na koma tellement mama pa ayebaki kote bambongo mobali ezalaka te ayebi kote eloko mobali ezalaka te mobali ande opeseka mbongo ya provision zwa osala provision mpona mwa mobimba zwa ofute minerval bana zwa o lere papa akoti hôpital mama akomi aza lisu na eloko te mama akomi meme kozanga mbongo ya kolamba mama akomi meme kozanga mbongo ya kofutela bana minerval mpo papa moto abandaki kopesa afutela bana minerval papa ngo aza lisusu te papa akoti hôpital papa akomi malade bakomi kobengana bana na classe bakomi ntango mosusu bana bandaki kolia lix bana bandaki kolia badejeuner na bango vraiment bien na ntongo mpenza bana bonne vie ka nde ezalaka badejeuner mpenza kitoko na midi balie biloko ya midi na pokwa balie biloko ya pokwa donc bana bazolia mpenza baondire baovivre na poto me na kati ya kini babandaki mpenza kovivre vraiment bien mpo papa bango mpenza azalaki na bamoyen papa kokota koti hôpital nde bana bandaki kovivre eza esu bongo te bana bakomi kaka na ntongo bameli ntina ntongo na pokwa balie biloko ya pokwa balali minerval koto bakomi obengana bana donc moto afutela bango minerval aza te mama akomi kokende te quand même bilamba ne moko ya nzoto po afutela bana minerval lokola mpe azalaki lia mobali na azalaki en tout cas mama biso azangaki eloko te azalaki vraiment na babiloko ne mpe ebele mwa babiju na ye mwa babilamba na ye basiper bamama kaka nde ezalaka mama akomi kokende oteka babiju wana akomi kokende teka bamaputa mpona akende ofutela kaka bana minerval mpona bana balia biloko mpe mama azalaki nango boyebi kaka bana bandaki kotanga na baekole bien boyebi baekole wana ya Congo bamoamba balupio bacollège boboto banini donc bana bandaki kotanga na baekole wana bien oyo boyebi baorore bamasamba bani boyebi ka baminerval kuna na baekole wana nde ezalaka
olia kotiana ata bana na atene de lemba bana atene nyonso napesi bino mbote babi biso mpe bana atene atongo napesi bino mbote kote nyonso bana atene nyonso bana nyonso botanga na atene mpo babi nga mpenza mwana atene napesi bino mbote bisika nyonso bozali bana atene nalela bino fort boyebika baekole wana nde baminerval ezalaka chere mama atekiteki biloko nde nyonso mpo kaka bana batanga biloko ngo mpe esili minerval mpe eleki chere bana na 6 mois papa asala na hôpital bana bazotanga lisusu te pendant 3 mois mpo mama babiloko azalaki nango atekiteki afuti bana minerval eloko ateka eza lisusu te bana bavandi na ndako pendant 3 mois batanga lisusu te mama lokola ayebeke papa asololaka mingi na leki na ye papa biloko ne mingi leki na ye mutu abombaka leki ne mutu asimbaka mama so akepa tata mwasi tata atala bana nango baotanga lisusu te bana ntango mosusu biloko olia na midi ezalaki te ifo bamelaka ntina ntongo na pokwa balie omona tata mwasi pesa ata bana mbongo minerva tata mwasi na mbongo te boye tata mwasi pardon bandeko tata mwasi achange face baokepa tata mwasi basenga mbongo olia boye tata mwasi aboyi opesa mbongo ya minerva tata mwasi bana baza na minerva te baobengana bana na classe naza kuna te sikoyo so baobengana bango na classe nga sani bazela papa bango aza na hôpital papa bango obima nzambe opambola akobikisa ye bino bona kondima te wana tata moto aoloba bino bona kondima te ke papa na bino mobali na akobima hôpital oza mwasi il faut tia mobali na bapriere baninga mosusu bazalaka so mobali na akoti hôpital azobela yo ifo ozala mwasi moko ya mabondeli yo oza mwasi moko tovanda boya kosenga mbongo olia makambo oyebi kaka kolia oza mwasi moko ifo kota okenda bangomba kuna ya mangengenge osala bapriere mpona mobali na yo so bana na batangi te esa nini luka délivrance mpona mobali na yo mobali na ozalaki muta makambo ebele wana tata mutu aoloba bongo tata mwasi mobali na ozalaki muta makambo ebele lelo so akosali AVC na koti hôpital oyebi so misala oyo bandeki kosala ezongeli ye oyo osengaka mbongo naza na mbongo opesa bino te naza na mbongo opesa bino te so bana na baotanga te etalinga te bazela papa ya bango wana tata mwasi alobi papa ya tata yo mutu oloba boye mama oyo baza bana na yo bana baotanga lisusu te esali 3 mois yango panda papa kota hôpital bana baotanga lisusu te bana nde bandai kovivre bana baovivre lisusu bongo te bana bakomi okende classe na makolo bana bakomi kozela batransport aoke bana bazalaki bana na ntongo chauffeur aki otika bango na classe na midi baki ozwa bana bakomi kokende classe so na bamoto so na batransport so na biloko nini bana bazali so na vie oyo bazalaki nango te so baki osenga tata mwasi abina ana eloko opesa bino te sambela mpona mobali no azalaki muta makambo ebele oyebi so makambo oyo bandaki kosala nde ezongeli yo binga nayebi makambo ya bandaki kosala ande osala makambo nini abi mobali no azalaki muta makambo ebele yo ifo ke babangengenge otya tolo na so sambela mpona mobali na yo donc tata mwasi kuna mbongo oyo papa bandaki kopesa ye ekomi ya ye na famille na ye na mobali na ye na bana baanniversaire pambapamba omona osala mwana anniversaire mais mwana yaya na yo kuna babengani ye na classe ana mbongo ya minerval te olingi kopesa te mais samedi alobi bayeki osenga mbongo vendredi olobi ozala mbongo te mais samedi osali anniversaire ya mwana na yo tata mwasi makambo mabe tata mwasi so ayebisi mwasi nakoyaka osenganga mbongo te mpo mobali no ava kota hôpital atikelanga mbongo te oyoki epi na mbongo opesa bino te bakomi na problème mwasi alobi sikoyo nateka ndaku to mpe nasala ni ndako yango mpe na oteka mpo batikalaki na ndako oyo babandaki kovanda ezalaki lopango na bango mwasi akomi na makanisi mpo so baki epa tata mwasi alingi kopesa bango mbongo te tata mwasi alingi kofutela bana minerval te tata mwasi alingi kopesa bana mbongo basomba ata biloko olia te mwasi ana akomi na baide ateka lopango oyo bandaki kovanda na mobali na ye na bana comme ça luka ata ndako afutela azwa ata mbongo wana ndako akoma osala commerce mpo abokola bana na ye moye pateka lopango eza te parce que papa kombo na ye na buku ya lopango wana na livre parcellaire eza te kombo bana eza te donc eloko moko te elakisaki ye lopango wana aza na compte nango te mpo lopango wana eza na kombo ya tata mwasi eza na kombo ya tata ndeomona ye moko papa akoma kuna keso lelo naza te moto aremplace na lopango wana eza tata leki na nga
botala na mokili o makambo bandeko bozala donc bapapa bozwaka mayele eza kaka bapapa te na bamama tozwaka mayele lero osombi eloko boye yo mo oza na bana na yo tia kombo bana na yo tia kombo mwasi no mpo vi toyeba te tosueta te likama mabe eya me mutu oyo ozotia biloko na kombo na ye eske oza sir lelo soki oza te azwa soin ya bana na yo to mpe mwasi na yo to mpe mobali na yo tata mwasi akipaka kuta ta bana ya na ye te me mwasi ana osouffrir na hôpital boye oke kuna moloko mobali asalaki AVC oke na hôpital to mosusu akuti mobali asali salite na bilamba apangusi mobali malgré bongo azalaki toujours na bolingo ya mobali na ye azalaki na bolingo ya mobali ne atalaki wana nyonso teke mobali yango lere azalaki bien azwa biloko nyonso atia na kombo mobali ne sikoyo ngane na niokwama ana kolongolaki salite na kopangusaka ye na banini te mwasi ana bandaki toujours kosala abandaki toujours kosala so aki otala mobali ne na hôpital akuti mobali asali salite na bilamba ye moko akozwa taka bainfirmiere na ntango mosusu balongola na bango mpenza bien te mwa balongoloka ya bongo batiki na bango me mwasi ye moko ayo okuta mobali ne ntango mosusu balongolaki ye bien te baopangusa mobali apangusi mobali na ye bien achange ye bilamba bien abongisi ye mpenza bien mpo bainfirmiere na hôpital bandeko bino mo boyebi ntango mosusu alongoloka mwa kaka likolo mpo ngai naza na bato oyo baza vraiment bainfirmiere ya ndeti bamama katika vira babi mama katika vira infirmiere abetelanga pa masolo nyonso abetelanga masolo nyonso mpenza ndeleka vraiment mpona na kati ya banini na bango wana nga moko mpe babi papa niko aza wana asololanga makambo nyonso bainfirmiere nde ezalaka donc nayebi mwa makambo yango moke nde ezalaka mama ntango mosusu waki akuti mobali asali toilette na bilamba boye apangusi ye malgré bato wana bainfirmiere bapangusaka ye mpe ozwa abongisi mobali na ye bien abongisi achange babilamba longoli ye babilamba na ntango mosusu aumela nango na nzoto alatisi ye mosusu ya bien akenda na hôpital avandi na mobali na ye malgré mobali abandaki koloba lisusu te asalaki AVC mopanzi moko donc mwasi wana tata atikala ta koya kotala ta ya na ye na hôpital te azo enjoy na biloko ya yaya na ye bamapango na ndako oyo bandaki kovanda ezalaki ndako ya yaya na ye donc mwasi wana eloko ebikisaki ye kaka mpo ndako wana bandaki kovanda ezalaki ya bango moso ezalaki ata ndako afutela donc banga babimisa bango na ndako tata mwasi mpe alingi kopesa bango mbongo bafuta ndako te elingaki ezala bango vraiment pasi mpenza chance ndako bandaki kovanda malgré babandaki na bango bakomela bango kozanga mbongo ya kolia me lokola ndako ezalaki ya bango mo baozwa ata mwa place akotia motu balala akoki ata mobali ne na hôpital azosala makambo nyonso azolandela vraiment soin ya mobali na ye mobali asali 6 mois na hôpital bandeko nzambe akomi kosunga papa ya biso malembe mpo mama na mpe azalaki mwasi mwa mabondeli aolemba te azosala bapriere mpona mobali ye nzambe ebikisa mobali na ngai nzambe boye donc mama na azalaki mwasi ya mabondeli alembaki te toujours kosambela mpona mobali na ye nzambe azongisa mobali ne abonne sante ndenge azalaki donc papa ya biso na malembe akomi kozwa baloba kutu nini abosani mwa nini yango baloba papa akomi mwa kobongama kokoma mwa bien akomi okoma mwa bien 6 mois na hôpital bandeko aye kobima hôpital malgré abimaki hôpital me azalaki ka nzoto bien te momonika moto awuti na AVC wana nzoto ezalaki bien te vraiment malembe aoloba te donc maloba eyebima mpenza bien te mpenza na monoko mwa komeka mwa kotambola moke donc mama ye moko papa lere abimi na kati ya hôpital akomi komona vi nini mwasi ne oyo atikala ye kovivre eza lisusu te ndenge ezalaki avant bana bakomi kolia na bana ya bana échanger bana bakomi kobengana bango na classe oyo bandaki kosala te donc bana na batikala kobengana bango na classe ata mokolo moko te bana bakomi kobengana na bango na classe bana kolia na bango eza su malonga te donc papa ye moko abimi na kati ya ndako akomi komona akoti hôpital bandeko asali 6 mois na hôpital leki na atikala koya otala ata mokolo moko te ye kuna azo enjoy na biloko ya ne aolia bambongo mpo banini na
na banque bakombo nyonso ye azalaki moto ya mibale lelo so papa wana aza te ye akoki osini azwa mbongo na place ya papa wana ye moto azwaka bambongo ya balocataire nyonso mpo papa wana azalaki na mapangu na ye en tout cas azalaki mpenza na bamapangu donc leki motu azwaka na bambongo ya balocataire nyonso leki moto azwaka yango donc atikala koya kotala papa wana na hôpital ata moke te bandeko na nga oyo ata papa na biso wana na hôpital bandeko ata mokolo moko te bandeko na oyebisa bino nzambe aye kosunga papa na papa ya biso abimi hôpital akomi komona makambo nyonso akomi komona nde mwasi na ye donc azosala makambo nyonso azosokola ye na ntongo azomitungisa papa lia azomitungisa papa donc nyonso mais entre temps aomona ndeni bana baolia bien te mais baoka okende ta omona ntango mosusu aotuna mwasi na ye estce okende pa tata oyebiseke bwana eloko olia te ou bien te oyebiseke bana baza mbongo ya minerval te obi papa nakendaki leo yo ozalaki na hôpital naokende pa tata mwasi nayebisi eke bana babengana ye bango na classe bana bazalaki na eloko olia te me atikala kopesa nga ata eloko moko te na 6 mois oyo nyonso osali na hôpital en tout cas tata mwasi atikala kopesa nga ata eloko te papa na obi a bon estce makambo oloba eza ya solo estce okendaki vraiment pa petite sœur na nga atikala obi papa na oki okosele makambo te leki na yo atikala kopesa biso ate eloko moko te biloko nyonso nazalaki nango bilamba mwa babiju nazalaki nango babiju nazalaki nango nyonso nasisi koteka parceke leki no atikala kopesa biso eloko te papa na obi aya solo wana oloba adutaki yango mpe te parceke ye moko lere azalaki na hôpital pendant 6 mois ata leki ne atikala koya otala ye te nzambe aye osala papa yeso wana grâce azongi bien eye osala mokolo mosusu alobi akende pa leki na ye wana alobi tokende oyo epai na ye azwi mpe mwasi na ye mpe amemi ye azonga ye na ye mpe mwa bien mpenza te me bomoni ka moto auti na maladi epe asali 6 mois na hôpital 6 mois na hôpital eza vraiment ebele me nzambe asungaki ye akomaki mwa kotambola ye moko kolia ye moko donc kotambola pena ye moko so motu deja alongwe na ndako na ye abima ata mwa distance moko seke nzambe asungi ye malgré nzoto ezalaki mpena makasi te ndenge ezalaki me malembe nzambe asungaki ye akomaki kotambola ye moko ayebisi mwasi neti okotika nga epa petite sœur na nga mwasi ne mpe azwi ye bake inde pa petite sœur na ye bakuti petite sœur na ye avandi na bana na ye bazolia baomela donc ambiance mpenza ya bien na kati ya ndako akoti lere amoni yana akoti boye asutuki andima eteki akomona yaya na ye bon ye donc ide na ye akanisa ndeti yaya na ye akokufa mpo ye atikala aherite biloko ya yaya na ye wana nyonso aherite yango bamapango ya yaya na ye mbongo na banki yana donc ekoma nango ya ye omoni bato bongo nde bazalaka soki mpo nzambe gloire adie nzambe abikisi papa ya biso na mpo lelo so papa ya biso na akufaki omona bato aboye bandeko aboye omona azwi abengani mwasi na ndako telema mpe kombo ya mwasi na ebana ezala nango na babuku ya lopango te abengani bango nyonso etikali ya ye donc nzambe alingaki papa wana akufa te mpo amona mutu nini oyo ye atiaki makambo na kombo na ye oza na mwasi nango na bana me yo ozokende otia bamapangu na kombo ya petite sœur na yo mbongo nango na banke otia mama wana leki na yo deuxième mutu kesio ye oza te ye mutu akoki ozwa mbongo wana entre to oza na mwasi nango na bana mwasi wana asalaki oni pourkui ozalaki na confiance ya mwasi no te obandaki kobanga ntango mosusu lelo so natie na kombo ne akoki okima nga akoki oboya nga ozalaki na confiance ya mwasi no te pourkui apotia biloko nyonso na kombo ya mwasi na yo mpona mwasi na yo ndenge aza na ata yo lelo oza te soki okufaki mwasi na yo biloko na yo wana engaki esunga bana na yo papa engaki esunga vraiment bana na yo mpo mama moko te azalaka wana ke ntango mosusu ye azolia boye bana bavandi yana apesa bango te wana seleki aza mama moko nayebi te so nakoki oloba ndeni neti ata nga nde naza boye jamais nakoki ozala ntango mosusu naomela mai mwana nga avandi wana oyoka posa mai odilia na nga oyoka posa mai to drai na nga naobi te posa mai na nga na esila bango na olukela bango nsima nine te na obanda na liboso kopesa bana nga avanga na mela mama moko talinga bana ye aboma bana ye nzala to bana ye bazanga lo bazala so mama so ya modele nini mpo lelo so papa na azalaki te mama na yenga asala mpo tata mwasi na caractère na ye deshe emonanaki aza batata mwasi oyo bazala bajare
mutu akufi boye abengani bino na ndako boke otelenga na bana ye atikali na babia nyonso. Lere mama na moni ya na ya mobali akoti na kati ya ndako asutuki elekeli oye abiki. Papa na koti atali ye nde baolia na bana ye atali ye me miso ekiti ye. Alobi ne lokoni abon. Alobi ne bandeko kokate mapele ezokota alobi ne abon. Okanisi nga na okufa. Okanisi nga na okufa me nakufi te nzambe na nga abikisi nga me gloire à Dieu. Napesi yo merci. Napesi yo merci na oyo nyonso osali mpona famille na nga. Papa na alobi ne ka bongo abaluki na mwasi na ye asimbi nzela akei. Abaluki na mwasi na asimbi nzela akei. Lobi na ngo na tongo papa ake na banque a changer mikanda nyonso. A changer mikanda nyonso. Donc o achaki biloko nyonso o achaki na kombo ya nani ya leki na ye na banque alongoli ba kombo. Na mapangu na ye oyo achaki bakombo aleki ne alongoli do nyonso oyo achaki na kombo aleki ne alongoli yango nyonso atie kombo mwasi ne na ya bana atie kombo mwasi ne ya bana atie kombo mwasi ne ya bana na biloko nyonso bandeko na yebisi bino a remplacer kombo mwasi ne na bana asengi mwasi ne mama pardon limbisanga namoni vraiment yo oza pena mwasi oyo Nzambe atindela yanga na yebi te loko nini demon nini abanda kokosanga po nasala bongo. Po nasala bongo ta na koti hôpital aya kotala nga ata mukolo moko te na kati ya hôpital. Ata mukolo moko te aya kotala nga na kati ya hôpital asengi mwasi na ye ba pardon. Asengi mwasi na ye ba pardon. Mwasi na obi papa kosenga nga ba pardon te to mosusu omiyebaki te. Omiyebaki te. Eloko moko to mosusu ezalaki na kati na makambo mosusu tomona boye to mosusu pe leki no akende mwa kote moko boye babalusu esprit po biloko ne nyonso ye kaka biloko na yo nyonso ye mutu azwaka yango to mosusu ezalaki nango yo te me Nzambe asali yo délivrance. Nzambe akokaki kotika te yo okufaka bon na ignorance. Yango wana Nzambe abateli yo azongisi yo su santé malamu po omona genre nini ya leki oyo ozalaki na ye. Donc wana ezalaki lisolo ya mama ya biso oyo abengaki apesaki to partager yango na bino bandeko. Yango bandeko papa botikaka kosala makambo na bino na nkuku. Oza mwasi no na ndako mwasi no ayeba ata likambo moko ya yo te. Oza mwasi na ndako me ozopesa confiance na bandeko na mwasi na moko oza confiance na ye te. To pe mwasi basi pe. To mosusu otongaka mwa ndako moko kuna na Congo me mobali no ayeba te. Otindaka mbongo na Congo mobali no ayeba te. Bino mbale bosala makambo o na ndenge na ye o na ndenge na ye na libala ezala bongo te. Na libala ezala bongo te. Libala so ekomi mutu asala makambo ne wana eza su libala te bandeko. Bandeko en tout cas o bozalaka bon ba papa o bo vivara bongo. Ozo vivre na mwasi moza confiance na mwasi wana te. Ozo banga so na tie loko na kombo na ye to mosusu okima nga ou bien te to mosusu likambo boye te to tika. Lere olingi mwasi linga na bolingwa solo lakisi ye vraiment ke olingaka ye. Ba mama pe lere ozwi mobali linga ye lakisi ye ke olingaka ye. So pe mobali to pe mwasi asali yo mabe pesa nyonso na maboko ya Nzambe. Nzambe ye moko ayebi justice ya Nzambe esalaka toujours. Wana ezalaki lisolo oyo amukie mama na biso abenga ye po apartage yango na balandi nyonso ya Shemboyo TV officiel. Obi mama beta na lisolo oyo natala nanu na yoka nanu eske bandeko basi baviva kaka o nga na viva na kati ya ndako nga na mobali na nga makambo ya mbongo donc ayo ezalaka likambo. Ayo ezalaka likambo. Papa asenga ye mwasi na ye bolimbisi bazongaki bien azwaki ba biloko nyonso atiaki alongolaki na kombo aleki ne a remplaçant na kombo ya mwasi na ye na bana. Ezalaki mwa lisolo oyo mama ebiso abengaki na partager yango na bino bopesa ye ba conseil bokoma. Donc ba mama to changer na ba mabala ba papa pe to changer to pesa mibali na biso confiance to pesa pe basi na biso confiance bolingo so ekomi o azosala makambo na ndenge na ye o azosala makambo na ndenge ne en tout cas ezalaka vraiment kitoko mingi te wana eza su bolingo te wana ekomi elongo mosusu ezalaka vraiment kitoko mingi te ba papa so bozala bongo bo changer ba mama pe so bozala bongo en tout cas bo changer et ça là vraiment bien makasi liso na biso ya lelo ezalaki yango wana
o ndeko na biso apesa ya biso yo mpe so oza na lisolo na oyo ya kobeta po hésite te benga biso na Shemboyo TV officiel tozalaka na air nyonso bozwa vraiment nga moko so bokoti o tuna o numéro na bino eza wapi olobaka kaka benga kota na kati ya chaîne na biso tala na baémission na biso oyo ya Congo kala mingi te na banda koafishe bino numéro wana likolo donc na bando tina bino wana numéro wana likolo po bozwa so musala te ya kokende luka na baémission na biso ya Congo po bozwa numéro soko okotika na émission na biso ya Congo ya baelubu na biso okuta numéro na biso eza wana plus 49 eza nga moko donc benga pesa lisolo na oto kobeta ngo kitoko so lobi totanga kombo totanga so po lobi totanga kombo te totanga kombo te po wabi to respecta kaka makambo oyo bino boloba na biso pona musala na biso ekende bien napesi bino merci bato nyonso oyo bozalaki na mpona olandanga napesi bino merci nzambe apambola bino napesi pe bato nyonso oyo boza abonné na Shemboyo TV officiel napesi bino vraiment merci nzambe apambola bino bo continuer vraiment kozabonné ebele bato pe ya sika so oza na abonné te s'abonner s'abonner okeka na kwana kote bakoma abonné osabonné otie cloche no ya notification mpona orata bamasolo na biso te en tout cas esa biso bien na Shemboyo TV officiel tosala vraiment nyonso nayebisa bino nga va tobanda émission na biso tosala makambo ebele s'abonner ozala desi te na Shemboyo TV officiel soko sepe na émission pourquoi pas partager émission bamasolo ya boye okomela pe bandeko mosusu mpona kaka kopesa conseil pourquoi pas like ba commentaire na bino esala biso vraiment bien makasi babi na Shemboyo TV officiel tobeta masolo ya buzoba te bandeko lere mama obenga luka penza opesa lisolo moko vraiment ya bien o penza ekobakisa un plus na vie ya bapapa to bamama to ba jeune fille po babi na Shemboyo TV officiel ezala mingi ba conseil makambo o penza ezobakisa ba un plus na ba vie ya bato kobenga topesa bamasolo ya buzoba kobenga te mpona makambo ya buzoba po baobi na Shemboyo TV officiel bamama balandaka yango bapapa bana donc bato ebele vraiment balandaka yango toza na mposa totala baémission na biso ata bana baza wana otala émission na obanga eloko te eza te ovandi wana otala émission so omoni mwana ye odimne volume mpona kobanga koyoka buzoba mpona lelo vraiment tosuki wana tokutani prochainement na baniveau numéro na biso ya sika émission ya sika soki ezali masolo elubu tozala na toujours mpona koprésente bino prochainement bisous bye